Balobi ban Afrique, ban Europe, ban Amérique, ban Asie, ban Océanie. Bisognes sont tous s'abonner massivement à Cité Zahir News TV. Cité Zahir News TV. Ba gag, ba télé-réalité, ba mission, ni sur télé comédie, culture à Congo. S'abonner massivement à Cité Zahir News TV. Ouais, bana Congo, bana Kinshasa. Balobi tous s'abonner à la meilleure chaîne. Meilleure chaîne. Comment la nini Cité Zahir News TV. Nga vu de loin na s'abonner et bongo yo s'abonner massivement na Cité Zahir News TV. Ayuna Cité Zahir News TV. Bon s'abonner, ba film bien zali, ba théâtre bien, ba information bien, ba bolinga ba journal les ali, bolinga ba imo, news zali wapi Cité Zahir News TV. Yabiso bana mboka. Yo bongo nanga, yo bongo, y a pas à dire, y a pas à dire. Boya bongo, boya bongo, boya bongo. Cité Zahir News TV, boya bongo. Qui dit baté? Baloubi, mon toi qui mettait, mon toi j'ai pété. Pour la Cité Zahir News TV. Répétez. Non, répétez, non, il dit au sol, maintenant, répétez, non, répétez. Non, oui, bien Cité Zahir News TV. Et là, ni. Et j'ai cité Internet. Shit. Shit était shit. Shit. Na kizeng te so bazo balon tenga za ozo mema on tenga bisa Natali kizeng te ozali banga za di Cité Zahir News TV ezali nini iza chaîne Rushu ezali chaîne Rushu Cité Zahir News TV ezali Cité Zahir News TV ezali yana ezali ya Yves Cristiano Nakatala ezali Cité Zahir News TV ezali ya Yves Cristiano Nakatala. Nagayi tsabandiku na ibakite na yibi nini oza luka oyibake papa dienzi na papa mojokele bakumi wapi mais eso yuki pasi tuzali na Cité Zahir News TV ya Yves Cristiano Nakatala. Tala siko bilo bolinga kutala kombo chani kombo le ikombo akono chani kombo le Nakatala awa nde bukutala bagaka baptiat ba odingo tala bemission odingo tala sport beaucoup ma sportif odingo tala politique beaucoup ma politique soki pe odingo tala bishobat tala net mutoi Taille la basadi. Musique Liboso. On travaillera nos forts, on travaillera bien. Qui dit baté? Qui dit baté? L'art ne meurt jamais. Angelos, l'homme fort. Quand on est fort, hein. Quand on n'est pas fort, on fait les efforts. Mais on peut s'afficher répondre direct quand on a bela ma colonna bambasu. On m'a dit qu'on a vu que toi c'est la pays, on a reçu la pays, on a pas d'autre chose à matoi. Ce côté qui fait un anda que bungi, alors je m'en occupe rien là-bas. Ce pas bito qui n'est qu'un comme quoi ça n'a pas pire, ça a bongo donc yo muibi. Jonathan ngabite marchezo le kangadi ba onija bazo selanga na landa musereta kima dokera nazoka musereta kwa na osimba nye ngabite oke akolisha banzambo kuto serenya pasa na mataki faka kita yele okoyeba yo mboka bitala okopikwa ma damasi mona beta michope kangi mama etoleka pulupulu ya liwa ngabite tokeka nalia na mela ba mai mususu kotali michope kangi érosion banda tongo to lettre zo ngabi kanga mutemo ya boya bima nzela masuba kelo kwa mutu mususu ngaso ko makambo enfutema na ko papolo mbata fa enfutema on dirait frère na mususu obi sedi ba kana ko pa miselegete be miseto ngana teka ngana kanga museta zo talanga vieux tokeyo faute na ngate faute conjoncture ngaso ko kokite na autorisaka kufa
yo oza na ba 35 40 ofanda kisasa ndire kolo nango omoni nga so kokite kufa so zela 16h herba bisa kingasa na kitaka vitesse zoka adresse comment na poche photo kuto nango kati prince kanga miss suite etali yote yebaka koto kokufela ko sebembe en charge tout tanga ko lamka luki cravate na tombola ke pata herba tongeli aluki cravate lokwa serviette mami ki na kingo azui manette lokwa ba nyopi tanga mobutu achie tanga ko lekana teko tuneka likambo atasa aza luka poste donc moninga côté copé ça hein yo tala o mboka kwata ngasa na ta. Chers internautes, fidèles internautes de Cité Zahir News Télévision, je suis Pris Kangalouer, la muse de la presse. Chers internautes, derrière la caméra, je vois déjà mon caméraman de luxe, il s'appelle Bon Paul. Alors avec lui, on va essayer un peu de vous satisfaire par rapport à notre travail. Alors, chers internautes, permettez-moi de dire un bonjour à mon boss, Boss Moroya Swag, Boss Moroya Jeune. Alors, il s'appelle Yves Cristiano Nakatala. Yves Cristiano Nakatala, Babi Boss Moroya Jeune, Papa Nanaveya, Matos depuis Montréal, Bazou Wapi. Chers internautes, on déclare en tout cas, awa toza na Sanzete, Babi na Sanzete ndenge za la rato yoko luka Pasteur John. Pasteur John par rapport à ndenge bino moro boloba kito luka yepo na toli na ya pete wana o apesaka bien que c'est sarabiso menga na sarabino toujours chers internautes, to se karameto to zo keloko parce que ndenga lo barabongo lo barate pour on sexe biso alobara pour on pesa biso conseil en tout cas toli moro ya vie. Alors bonjour, bonsoir, on a habité Herbozo Swangana Banda Konabino, na s'appelle vraiment Ming. Permets-moi de saluer mon invité qui est Pasteur John. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Boni. Base 5 sur 5. 5 sur 5. Donc enfin on mène son kimia. Très bien, sans faute. Pasteur John, le lot de Koluko peut s'absonner toli a pété par rapport à ma camp au Ezoleka. Actualité aux Ali Awake. Bana to tuko mona ba finaliste ba tuko publier technique commercial nyoso mais souci na biso ezali boye okokita sur le terrain biso ba pandisango côté atanda ni ba finaliste on a micro pour na kolobata ba sentiment oyo azana ngondenge atangeli nyoso moko mona eloko moko te ko sala mo ba piège moko ba question piège moko pour que oye ba penja so matière eza te biso eza non nin makam te omoni pomi tozo beza clair omoni tala génération na biso o empereur tout ça makambo changer nazo songela chaque fois son avis makambo changer landanga bien omoni restaurant balambaka bien ce ba client ba leki mingi ba to ba kolia tour asima ba leka soupe goût liboso ndenge salaki te ba bakira bango ni mai après maningisi ba chauffer biloko moko mais goût différent. Classe ya kalana classe alele sa classe mais comme dit différent. Nate so comprendre. Moi na oya zui d'état lelo batu bazui ba examen d'état soko landi penza modèle na bango na mawa. Pene na bisio. Pourquoi na bongo? Or parmi ko tanga o tozo tanga lelo sur 100 bano bazui d'état. Soko landeli ba koza la 12 ya vrai. Nyoso wana difficulté et puis pour nani. Bana ngani ba koza mayele. Mais bah maître on a ba professeur et surtout ba professeur ya ba école ya ba secondaire bazo fouta ma bien tout le ba likambo clair bo koti ça satan na place au satan ça sous na parté satan za kolo masumu mais bana bele ba ko ba victime moi na musutu tata na bango asala mais munina place au fouta bien té comment moi na oya za na retard à classe ceux qui ba eko fouta mbongo bozong sakana ba courte mingi likolo na mona ki ba petit mo be a 8 ans bani son a 5 $, na petit professeur hein à couvrir nga pesa vrai na so ba no clair est-ce que classe à le ko ba mama kala mwana na yele kama yele amoni ke mwana zo zwebele mais age ça muke o te mwana nga matimi nga zonga na 4e est-ce que ça la ressource ah we ba classe wana mwana komi na 5e été aza muke matangi mingi mwana zo zonga bo bende ko na filet yaka zo ke nous amba lelo te lelo mwana tabimi le chèque toke kende na école le chèque azara souté ngam na zo ça même na gardienne le chèque azate so moni mwana bimi le chèque c'est que bazangi mbongo musu so mona tangi bien mais le la maître allié ba mbongo bana mbongo ebela bimi si mwana maele zoba na zoba no lele ça oh azuté pourquoi mwana otanga na fa normal na corrompre maître nani mais tant maître monique biloko 5 rapia ka été mona kaso kate ba point pourquoi na le biboy yoka omoni RDC
toza na défaut moko topesaka ngo temps soki eyindi après tokokosela ke envoûtement. Est-ce que Congo po kimia makambo wana ezonga eza likambo ya kotanga te po kotanga totanga banda Lumumba ti lelo ba classe est doubla so landi TV ba gros mo ebimaka na TV europikwama mais comment to telemaka na rompe to marchaka te Congo eza na posa mutu atanga te RDC toza na posa batu malamu. Est-ce que ceux qui ont lingi Congo ngana lingi Congo to ebité landanga bien oyebi totalaka passe ya niveau de vie kotalaka bomengo to koza mutema mabe talaka mutu lokola nga omoni ye asa lokola nga soki nga na lié pourquoi ko lié te ata lié soso lokola nga teske ko lata na ndunda te eloko esangi Congo lelo na Congo soko zui okolinga batu bal talaka ka famille nan ndeko na bino propre abonga yo leki na ye amoni ki otanga osama kamebele po pistonner yo kake ndeko nanga mwa soso na pese mbonga koteka oya mobali so na sale ba kobonga masomo na soka sale yango lokumu na famille ici et si lido c'est boké na makama matanga fête bokomi mi ba les trois ba ko bangate merci il faut saka likolo akosaka ko chola bino si mape apesi po komo ne tambla na famille ke yaya solo yeyo to ko ba victime tala baninga ba wara nazo ba no frère wara ko yana kisasa ye moko soka bandi pa bengile kina soka ya fungole boutique tanga ko mata papa indépendant et lokone sangi na RDC ne mia Congo biso moko o mona muto ayebo voter aye na lingala oya makanza oralo bata samedi yokai mokolo aposo na yenga tanga lobi poso po sentir ka yebi lingala malam mais erbo ko voter ye so komika kuna abandi ba gromo comment mutaleki na TV zolo bela Congo mazo boya ko ba lingala comme ça so kango soni to mona ngwebele azonga sala bi lingala on dirait qui pète na ce qui nani elongwe. Mais après micro, net na tefe boy. Si ma micro, ndenga so ba lingala ko kamo. Mais so leki na tefe awanga ni lingala. Ato tune na lingala bani makama franc. Ela siki muto ko gere bino mabe miyibi. Na lobi na ndenga bien. Moi ngamna loba. Bokoti si batu ba cercueil, bokoti ki ba famille lié bango. Difficulté pe est-ce que ko sala congolais ça libabe te pasteur John lobi boy. To kende kuna to songa. Bane bele bo fingi bango na banda ko sa bana te. Kondito ba papa bazo bo manzoto na ko lié sa bane ko mi passe. Mwana aliaka bien ta kotanga malamu te. Elo kanto jogarol. Mwana na bimiso ba pona famille malonga te. Abimiso ba pona rendement à vie. Or mwana bonga dépendance antique na zanga na bilamba. Mais c'est notre classe na ye ko lié za malam. Musu so mwana transport kako ya transport. Poazo abis akende classe boye. Bana musazo kende classe akomi boya baninga na école. Na bitso na balokuta. Akende classe makomi boya baninga na bino bien. Boya baninga. Mwana classe akomi boya muninga. Akobe batende ngeni. Surtout bano bazaka bambongo be. Bano ba memra bambongo na classe ba ko tsaka baninga ka ba esprit mabe. Toke langwa bangi. Mwana na otike na classe ana ba 20 ans 21 ans akena ko mela bangi. Mwana na ko mela lotoko. Oya mwasi babetele masola mibale bandumba po moni muninga zo na mbonga fiancé na masolo mwa boya nazo bano ba vérité lelo bozo kanisa bandumba na babebisa bana bandumba te tous les ndumba comme propre soin ki ndumba comme na bana ndako o ake classe ndorande asengi mama 1000 francs o na mbongo te papa pesa ka mbonga wenza koko ya kokoka kende ka makolo tango kozongo kuta fufu andimi poza mwana ndako metanga bimi génération na ye baninga masolo ba android ya ta téléphone ezate famille malonga mto kabele téléphone azate nazo bana ba schéma biloko wana tout eso compter rôle na Congo tala oyebia avoluka koni oyo ezo bimisa milinga tala ba procédure bana leo na Congo so ba komi na calcul mabe za ba congolais te ezande moi bato bazali kolo babi ko tia Congo na kimia te na ba no frère ndako yo bana batonda ka te ba pesa bango bikila makasi te ba bela ko sokor na sa respect pamba ndako bana balala kanzala tika bango bayungana ata songi desert tika olesa ke popese bikila makasi nde Congo komi bato bazo vivre na kwata omona ndako ni bana bazo bima na tonga mama zo pesa bango lokwa mbela obimbela lokola moi communiquer abo bimi ndunda ndeza ali mutu mutaye na fufu na mwana ke classe ya mimi ka zo senti ke de na kia na luka fufu skoro zo la fufu wapi sakana ngano ke classe te mbambo na kimi na ke patata mwasi na atura ton na kosi tata mwasi to atura mi ya midi nazo bana ba schéma oyebi Congo tant na tela ndo zo bana koyoka bango mawate koyoka ba jeune congolais basini mibali mawate po batangite yokela ndi avenir ya Congo mawa poso nga na seki ye so na seki asa congolais
Na te sozo comprendre. Na yo sekaka mboka na nanga. Siko photo comme na niveau kozongisa baninga na mayele ke pour Congo tele matozo kimia to sala nini nde problème. Est-ce que ya Congolais ça li souma? Na te sozo comprendre. Yango moni na opeso conseil toke malem. Remarquez na bandako. So boza 6 7 ba voisin na bino bakomo pesa bino faute. Oh papa bino pa boti bino ebele boye. Est-ce que kobota bana 7 8 eza problème yanga? Langa bien. Soki nga naza mobola nzamba pesa nga bana 9 yanga nini? Nzamba bike na makokite koma tikeli nga bana ebele. Seka bike naza na droit na bango. Makamusu fo pays ndezo arotala. Ba jeune ebele ba kufi na banzele bale. Ba te bleba biba piake na kisasa ba zolo banzela nzela ko ba kosi mbongo. Mutu musaki ko tandaka nganga zuli boma isa yete. Conjoncture a payé tenga misibiso nyoso. Or ko bonga eze fort nanga. Ko luka ezanga mais droit ko vivre eza pays. Tant que naza na carte électeur, il faut tous en famille que ndoko na biso za boy, ndokanga. Boy ya boy. Asalaka na ki salaire na ye. To sentir que ta 2 semaines na bombiso na kona na kolia. Et rotinda ngana tu na musala sala na rotuna gradité. Tant na moni ye. Asaka misala ezanga tina mazo pesa solution kolia. Na bani masa. Kopli nyobeta. O tenga saka na boy na ko na compagnie. Tant na moni solution zo pesa na rotina na sani na ken. Lelo kendo sala bazo wololo ko sumbi na couper. OK copé ye ko wolola. Mboka nini chômeur azoya na santé oya sala kazoko azokonda. Vice versa. Congo bimaka tongo songa poko ko sila matama neti pene sili mupepe. Biso nso to mona makam. Yo mingo obi ngakutu balabana ngani ngai. O penza ko kufa asufi. O feza ibaka basoso na mboka. Ngai. Balabana ngabongo. Modèle apia ko azana ngo seka ibaka basoso na mboka. Na yoka nini te. Mama. Yo so tambola moni mbonga ko kata no lokoti. Ni po oye bakake oke oluka kol toneli. Ezala kaka na ibika nakuta na ndamu ngata na projet. O ba mboka projet o yoza mboka projet. Ngana banda projet na 100 francs ko kata na. Mboka projet. Dala. Non e bizaza mboka kwata. Yo so mona mboko ke pa batu bachelo biloko leo si musino kosi ko tala bango ti o bombi na sachet. Okoti na poche. Solo la poche. Manate fufolo kwa na tondi so na tiki na bebsi musino ko beba pam. Na bomba na kendo récupérer ngona kwa? O mboka ba difficulté. O mona mboka nini mwana muke bale koti na lopango na bango so ba ko tunango. Abika soka beti bale pointi ba tinyo sa tongo senini. Esili. Mbozo tala bale lokwa koka. Yango yo mwana muke biso tala. O mboka tala mboka sisi ba tutu makambu. Ozo mwana muke soko tindi aso checker avec de tinda na. Petit masomela ngalipa tena 200. Ata moderne est-ce que yaya kabakata mukoko le alipa. Rio kaka. Mama baki na bima tena kenge andaku. Babi ke yayo akabaka tala to mwana makambu. Mboka tala makambu ezawa. Mboko nde to kende mama na kwata. Et puis biso ta mita mabe. Tuona komo kotinda mwana batu na quartier okatisi 4 balabala. Aki etinda zongi ata mukoko le alipa pesiete. Kako encourage kai. Yo pende za mwana mayelo ko le premier na classe. Yo boya bitinda te foger. Non peut se conseil. Moni Congo. Difficulté Congo na ko sote soko landia ngona ko vendre la TV ngam na bisayo. Okokufa ko tala ba koseli ki ba lio na famille. Oza mboka moko mafuneti nga motema kiyungulu. Esimba te na betaka calcul. Na senga mukilité ba changa ko cha. Mwana ngabi male chèque, abi male premier. Naza kuna te. Toke lobby. Nabi maka kopi na ngesi esimba. Ngato moninga zo pepanye le kano kanga zolo etali yote. Na poko mwasi na ngala bakake papa oye amona ka sacha soso eye. Nazana posa ngala libana nge mata. Na posa ba voisin. Yo moninga na tambola lokana kanga bandi na mutu. Ozala nani le kangai. So mwasa bina nga chande na yoki. O tikali mafu. Na bisonga. Yo moninga na wenze na kenda ka banga kanga. Bae banga kutu. Bae banga. Na biloko poko atara bitu. Posa na kate mkomona koti gambela na ba di soki butuna mwe linge bungeza ba 18h20 ya bale Rwanda nako takaboka les blancs na ibaika ko yana ngena kanga mina ndo talela yo yepe moni wenza poko ye nakuta na bambolongo nange sila malili bakangiselinga 8 tana ba 400 kutu bandembe za ko kabela o banga babwaka na fuka yo peso oyo tana kena ndako mena bwaka eli mwasi ayebi shema tula libosa silika kaka o biloko otenga bi mama salati metango mwana kumisa keza kwa chadini Moni akoma fana. Oza mboka challenge.
madame kuta koma soko keka esimbi le kaka na boro wana kaka c'est vrai wasona kabisu wabika kekuna effecta la omboka. Cher internaute, fidèle internaute, en tout cas, n'habité avec Pasteur John, on s'est quitté, en tout cas, n'habité, à la pandie, on est au bel à la pandie, qu'on a nos salles émissions, on bel à la pandie, qu'on a nos salles émissions, en tout cas, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Cité Zahir News Télévision, abonnez-vous massivement. Pasteur John, toza na yo kaka. Yipsa bisonan. Toza na masola classe en haut. Tant nanu to bande au foot ba minerval la biso enseignement no mo boulou pour no kangata ba je suis tué au pass na ndenga jeté. Siko a ekomi gratuité na ebité so to suka ndenge d'abord no ba enseignant ba ndo landela bango biso te. Na biso conseil moko. Soko tali valeur ba maître ba zalaka na ndenge sila. On dirait pino ezaka na mupepesiko eto boka. Ba professeur na ba maître ba silitina or boko saka tolo bakani oh avenir à Congo le besa bana lelo mais kendo ta la place bana bele ba otanga ah ba che classe au fele ba maître ba tombo pas so futa matin or tant que tu classe ça qui ko futa mais ça qui bien ba maître ba che classe au fele on dirait ba baby si que classe ku et kufa nazo ba no ba vérité tala oui bilom si na loba wa so zo landa na loba o tala est-ce que makambo ya Congo ça satan te Yokanga Sata koza la mutu mabe makolinga bebisa nyoso te po kozanga ba client. Et là que bon mabiso mauvaise foi. Na bato bazaka ah moninga na problème te bana ngutu batanga kawate. Bana bangu. Omonte bana batanga mingi na libanda Kongo ba ko so misala minene ko le bana batanga. Comment classe ya A comment le ko esila tina batalibana de bazo misala. Bima ta zo bana poto ya na bakaino A. Ata babika azaki le chèque na France na Belgique ka koto député entre Naja bisayo eza lokola muto na soko za na quartier babola ponga pe na kola na quartier ba dumi ba wapi lugaka linzanza miliki to na olokoti nzanza miliki ya sika okena na ndako bakata basa mombonda metango zoleka na quartier ba mono mona ka bambote komi ya franc tal intimidation a des retours pa moni nzanza miliki ondilele baka des retours papa coucou wana ngapeka oui ça va na sima on dirait komi kilo donc maman kata chango mombonda mais les gars na kwanga balinyele sema ki moni ukilezana ma finance na pesa ba schéma omoni pour na loba boy ki sasa eloko so bo mabiso complexe ko pesa vie faute comme ça na retard baninga ngana boyango kopi nange simba ka selonga nzambe lokwa tikinga na vivre c'est que makam nanga ta lelo lobite ko si e ko simba nga kula nanga natangisa bana tote avenir ya vie ezala maboko nzambe to pona la classe po moko ya ko benga mingi ko bonga mingi za na classe mais classe lelo pe ko tangisa ça sous bien te na ba no frère lelo yo classe comme le la kwata ya moninga na komi ko former bana ka ba commerçant banda bo mwana sona tali mana za courager 8 ans chama ina mutu kena ngona barabara oya mwasi na mona kala ndama mama mingi na bila ale na zo bano ba schéma na pesika pona na prévenir pour le biboy au moni Congo bo ko seli makambe belé nzambe. Or, il fallait botter à même une église. Et tu as côté à Batouo, milimo mabe kangi yote. Milimo mabe ko kima ce qui paye comme bien. Maté à autoté à la Bible. On a poto. Est-ce que Bible qui ça na Bible poto ça différent? Bible mo parce que maté à autoté à na poto maté à kango. Est-ce que c'est mutation bi mutu que ça li pamboli? Que na poto mutu ça ça pia quel mazana d'écart. Et un moyen de transport. Boté à baninga mabe. Yokanga bien. Vie te ya mutu ke lukela yo. Ndengo zawana ena période moko forcer vie simbité ezate ba flonné yo eza ko la ozanzete langa omikuti na mbula o renyete tika ko kosela batuke o ozana libabe ba bloka yo ngana lobango be lokuta o to azotala ana mbiska na kutana nango nzamba formaka biso selo catégorie challenge na ye okoki ko sambela te nzamba tindio be preuve okene voyage mboka tango okene mboka azo tirer leçon oyo okote ba misuso mo yasima po ba peke schéma o ezabo boye exemple bano batelema na barabis so talibango so ka combien tremi bakani ba memba ni bakifunda so ko moni ngone tanga so mbango kimsa téléphone bi ngai banga ayeli yote ayeli kolesa likolo tanga ko chana mutu so ko bani azanga tina amemi pondu ko kitela mama wana côté moto ko makate na taxi yo moni mutu pamba mais tanga memeli mama na pese 500,000 francs so ko lobi merci a contribuer na payer. Alors comment bisonnaire RDC bokomi misalo epesa ka valeur bochola biso to kamika na coin
Attends l'équipe, bah tout va attaquer, bah médiateur, bah défenseur, bah ça. Mais RDC, mututo comme il faut comme un politicien. Il y a des fouta, un député, mututo comme un côté cours de langue. Aïe coli français, quand il va gros mon dictionnaire, le quoi belle mutu. Tant que l'homme qui cravate na tombola qui pas terre, bah tongelier, à lui qui cravate le quoi servir ta mamie qui na kingo, à lui manette le quoi bah nyopi tant que mobutu, à tier, tant que les canadiens vont tuer les cambo, à tes à Luka poste. Bah contradictoire. Comment pourquoi le bateau que oh le quoi ça la biseau ça maille le top ça bah il dépend beaucoup qui est malin, mais ceux qui a l'équipe boboye, ce que Bogotia nani, bah n'y a pas besoin de souffrir, je peux isoler ka, y'a moninga politique quelqu'un. Na kanga na kisinda na bwaka na bimela ngane tinga na zolu ke la lipa ngana bana na ngana ndeto okeni ngando mwana ngana vivre na Congo lokwa na za na Tchad ndire na za na Angola ndire na za na Libye na bana ba shema po soko landi makambo ko kufa va ya moninga côté kopeza hein obi sedi ba kana kopa miselegete e miseleto ngana teka ngana kanga museleta zotala nga vieux tokeyo faute na ngate faute conjoncture na baningo batke na mir bakobota kende yo museleke ta sili kelo vio kela ngawapi telaka na luka na ke na muselete na banga ke makasi ya koleka nyoka mais na tele baninga bazokanga mibimba ngape pona kangi mobimba so on babia libanga ku akufi so na tele ngabite marché zo le kangadi ba onija bazoselanga hein na landa muselete kima ki toke na zokanga muselete kwa na osimba nye Gabitoke. Aka muturusha munene. Ono tanga yo. Na keneka no boyo taleka. Marché yo tala. O mboka kwata ngase na tala. O mboka na biso tala. So za mabukano ko kufa ko tala. Ya moninga. Na ka premier challenger. Pourquoi na lo barabongo? Na ko remarquer. Soko za piaka ko tala bande côté ba ko bambo kombo. Keba na bana ba sero soke tala bango moni mwana na ngyo mema boyo. Et l'axi qui est aux alaratés, bah, c'est la réunion. Mais c'est à moi, on ce qui t'entend, boyaye. On a ça le corps, soit à Libabe. Soit aux appières à la famille, malheureusement, tu m'as tambour à la Satan à Mukongo. Pierre, ton mon amakam. Gana comment les cigars dans le bide comme à l'ambazo, l'anga le coin à Sumbi. Ah, t'as la yoko basuni, yoko banini, yo, nga. Dikambalo Koutan and Dimi, on a monaki. Na Bokondima, pourquoi? Piaka mais zala na mbongo atali kamba lokuta so bikaka eza boy ba nyoso ah oui ya eza bongo ya ko sortir eza ya mboko yo moninga na éviter ko tala bandeko na kenda pa bandeko te na biso frère ngaso na kepa ndeko le bana tema na balabala ko camion temi na prince soko koti Nicolas fufuna ticket to mona boy to cholama yo moko saka misala pa na hote au foot la route pour toka 3 bidons mais ta babi ba ko kata toka kate mais que l'autre la bandeko kota kana lero mais fufe linge toka yo kota au mona kaka ah ya to c'est là qui yo te tala ba pesa communiquer l'ex ba bidon na pompe pour lier fufa pamba te photo kana na misala to mona ngo bo ça l'échange ba ko tunu makamusu so na comme le radio on dirait professeur ba zo tunu ma problème boni ya azali au moins tu ba tunu bongo tata moi ça ya ka mikolo wana on komika so pour beaucoup répondre bon ndenga bien fufu no moyema tanteni bon kicho mukomika azali bongo mama koko kutaza so teka mazayoka ah yo pe na tuni mama koko tika na boye loko na boya vomena kende copie na baninga na bimata na folar mais mutoki ngele sanga yango moninga no baka na za mama na courage ya petete na fungolo pona bike kolia nga kokoma nga lobi nga respect ba nyonso ba pesa nga ko landa nde ba to pesa ko mbota lokumu te po amona ko na 100 francs so ba ko defa o piaka na ba no frère tika la piaka le lobi même leki na o propre a ko manquer yo ngam na bisio surtout senga leki no 500 ticket amoni ko senga ke 500 le bobe ko song cité parce que au fandi ka bo o sa ko to na yelanga mai a ko boya so mona na mai c'est qui fait oza ya solo na ba no makama mike ya omoni ko boya kate ba preuve msuto le kaka nzamba ko tiko na likamusus pota na famille na bino tina ko zanga nona na ko pesa fa valeur ko zabila ya moninga tala toko nuna nzamba yebi conseil na pia yo longwa na makelele ko pesa vie faute kote ba bimisaka lipa ba ko sonité soko ki mkilisoni ba ko sekolobi ba tu yoso ba bongi ba sisi classité on a biso vérité et bela na kati même kombo na bi ko mater ma comme patron parce qu'il faut tout na voyer ngindi ndengeni challenger
mabe na biso otalaka ndenge okola tozalaka na Gombe oyiba bisango te na bakombo bandeko na bino bobambana papa na ya mama oyo atikela mama aleki mabele ndoko tata mwasi nde député yo ozokwea piaka na komba député oyo eza mboka challenge longola soni tia pembeni moninga soki eyindi ata nayebi nanji te nakomata likolo balinière nakoluka batriko atombola na ke mboka malgré tu bafi ya mboka bakomoninga mikolo ka babodi bakoma tupo mokomosu moko abisenga pasa na ke na batriko me nabwaki na mai nani akosomba na mboka mwana mboka azobima na kibakuli metala bode ekanga nzoto nga bifeza kinoise aye congé nzoka nde mwana mboka vete abima na mboka mboka eyinda yo kena bamungu ana okotula nango obwaka wana ebale yo na biso ozo comprendre période toloba na apesa ka schéma yoka conseil so yoka conseil est-ce que bato nyonso bakenda poto bateka ndama mpango olobi bien est-ce que bato nyonso bakenda poto basana bafamille kuna babenga bango est-ce que bato nyonso bakenda poto azalaki na connaissance na poto pa kende courage nende ekomisa ye ku lelo mpe ntango esimbi abengi bandeko nde bakomi ebele yeba vie mutu moko ta konginda kokoma 3 makolo so tozalaka na 2 makolo bunda retard na vie ezalaka te conseil na pesi yo kolia ya poko elekaka ya tongo malgré toumisaka na nzala me elalisaka bien eloko bomi yo otalaka sefa kokola na yo nakola na famille pauvre nga natanga te nga eloko ezalaka te nga esimba te manfu nga tomemi nga na feti nayebi te so okoti na nga na feti omoni feti claire tolingi ozongozonga na nga na kondimo tokobeba na feti nini loko omemi nga na feti tozongisanga mpo ozongi tala so okompagne nga makambo na aloba yeba mokili tala sambela nzambe na calcule kosambela nzambe totiki mikumba nyonso mpa na ye namonaki moko nzambe na nga tokomi na juillet olakaki nga na janvier nga na bebi abobi na nini obelaka te nzoto courage bimisa moko na ntongo kilo soko yoki moi yoka nde okomaka moya nakokoka te nakobela lukika yokolaka na Tchadi na Angola obotameli wapi saka na vie soki lisolo mbongo tala mapeko ndire patron tomonaka bango ebele lelo na poko kendo ta na bar babwaki da mai batie bakiti kendo ta bango na poko soka beti ko bazima $20 50 fo mona bango ngana nakendeka na sisa fasi be ngape moyo sona meli de tirbote na kokakolala te oyo eza régime na nga mais kendo te soka komi piaka akitaka matama neti pene sili mupepe ando information ya peyo ndire mutaninga kanga mutasaki eyoma nazoka biso ba vérité soka ebi pasi ya vite okoyeba omone bele na okoso akoli famille pauvre atali kokola na ameki biso batie simbi te akateli ye moko corner age na nga 55 à 60 ans revivre wapi natanga pete po na erreur to na boyaki Christo famille malonga te est-ce que kopli na kosala pe bomba nga moko nano azu biso ba via chepe pembeni po biso ba fesi la raté banda yeso ayati lelo ba ezalaka kaka akenzela yonga so e-commerce te c'est copité na ba porte compagnie so ba compagnie te azu marchandise bandi na $5 oyo soki ndo kabela mutu mais ya bandi nango cop ami pesi ekonza kateli fi na ye 5 ans natala na kobimisa nini oremarke papa na mona bato bakenda pota ndo teka mapa covadis akena kova zi mapa aodefisaka bato yaya na ndo bananga petit nanga na okende poto kala mingi to tobenga bien yo nde pasteur jone naza na Espagne te ngabi nazo botabi tant oleka na limete nga na fanaka na matete côté ya camp vitamine na okezo mapa na boulangerie na odefisaka bino ngana biye yo biye na ndo saba ikonzo na ngana ba carte tina zombo na koma lona Espagne na bengisa pe mwasi na bana vie sanine etelema c'est ça la vie yo ko tarabar na loyenge memi budget nyos muto kutaka na bar asa bonga asa na boutique asala na 207 soka koti ba mbonga lugima $5 na bar meli 3 bouteilles yo soko mona bandi concurrence ndoka budget na onyo nyoso on appelle ça schéma vie so bi calcul na loba o pesa sata faute to mona nzamba lingaka yo mabena yo obelaka te motambolaka na koma nzambe na munoko or yo nanga tozo defa nzambe biyo moto osala nzambe apesa biso privilège mama nga na kolobela nzambe problème te so tende na zalelo mawa na ye biloko nga na kota na nzoto soko tala koboya nga moko na tombokela nga damasi mona beta michope gangi mama etokoleka pulipulo ya liwa nga bite toke kaka na lia na mela ba mai musu soko tali michope gangi érosion banda tongo tolete rozonga bio kanga mutemo ya boya bima nzela masuba kendo kwa mtu msusu saka na vio na pesa ba shema te ozoko mama na loba wana na loba no ba vérité ya vie et na niveau musu na vio quand to kwa nzamba bwaka yo eza ko la formation soko leki na pas cité rozoma ele comment bolingi nani ate ya bino po bondima ke vie ça bien
obelaka te nzambe apesa privilège moto ozobanga aza na mbongo lobi akufaki me yo mpe akia oza mozolenga nani nate so ozocomprendre eloko bato bazomiti na terre polele nga soko makambo envoûtement nakopapolo mbata ava envoûtement ya on dirait frère wana mosusu te nabika na ndenge mabe te naloba ndeke nga soko okoki te naautorisaka kufa omoni nga soko okoki te kufa zela 16h ere babisaki ngasi nakitaka vitesse zwaka adresse koma na poche ya poto kuto nango kati ya prince ikanga miso suite etali yo te yebaka kote kokufela bakozobembeno en charge po bolingi baventure trop bando ya mokili kokosi 30 kaka otambaka na komba kolela na miso ya bato so ya na pimelema $5 koma opanza yango sango partout ya na biso aza fo angola obi ya na biso aza fo obi katindeli bapere mbongo atanga $10 apesi abikena na mwasi na bana ya na tinda kolingelo bango or yokutake na angola kena na aja moke koleka yo oza na ba 35 40 ofandaki station ndire kolo nango alo contre makambo nyonso soki eyindi kombo ya pays soko ozwi mbongo na bar kodenda ko ndire musicien akolisaka banzambo okutu ese renya mpasa na mataki faka kita iyele okoyeba yo mboka bitala okopikoma. Nous poursuivons, chers internautes, fidèles internautes, en tout cas, et Nzambe, est-ce que vraiment Batolia Boy, est-ce que Bozoyoka, hein? Batolia Boy vraiment, en tout cas, dès qu'on a le bac, chers internautes, tout c'est karaté, donc tout kangaka, il y a Rosale là, tout salé en tout cas, parce que ah nous sommes le bezaka ya kosali là, faut que tout salé là, on est attaqué tout c'est qui, mais mutazo mi c'est énergie pour l'Europe, ça besoin Batolia péter. Dans la ça peut nengue ya kosali la makambo. Donc ezate ka ovandi na olanda kuna zela kanili bote bima kende ko luka ndenge zalaka kotia Congo te na loko na mutubo loko keteka mapa Congo te. Donc bunda hein bunda cher internaute fidèle internaute en tout cas bunda ndenge ezolo balango pasteur John to bunda biso nyonso donc congolais yaka na koni o pa ye na koto saint opelisi moto peli to pesi pe makam. Donc comme la sous émission na biso cher internaute fidèle internaute pasteur John donc aussi ça na biso émission yebisa biso non na ndenge tokenda na confinement oh coronavirus tokufi tokoma yoka pe kutu o bakoma collaborer na bango soki mutakufi baye bapesi mbongo famille wana ke bapesi bango mbongo bakosika ke mutakufi na covid na ndenge pe ba déconfinement mais bazolo bakaka ke tolata ba cache ne tosala boye te hein pour na binozolo bela binoni nga kutu ko pa na luka mikolo kutu na tambo na luka tabata mabomo bakufi na zebeme na bana ke noteka ngo 5000 bachama na konta corona na monite obi ke corona oyo so yo kiango eza mais awa penzate na habite ka penzate mais elinga pe moite corona eza mingi na poto covid na poto ezorenye awa nde penza frame donc bima kende cop lukela yo moko yo tala et là on a zongela chaque fois so yo kinga bien au moins nzambe ko sambela te mais apamboli yo so ko zambamba na vie batu bebiti na mbamba te tala na lo bango par amour mbambela nini mbambela ke oyosa eloko eza na esengo na ote me poka ko bomba yo foko kosa osala o remarquera te ke bato babandaka bale ube ko kima mbangu premier jour ka mabibi soka message na koma ngo non normal au moins na te ke muto bandaka tongo 5 mise sani e fungwami c'est fait message na ko landaka kopo ko kende ba chola me oyebi kata na poko na zongi na 1000 francs 2000 kende kopi bima piaka otikeli nzambe nyongo akoba ke mwana nga bima ki mazute tumi tunanga fonga na pambola ye ke ofando kanga maboko aja ko lukeza me yo pesa fi répondre ko kamoka bela makolo na bambasu o mako tika na fika tozela ka pays on a kozela pays on a pozo tshaka basi matoi soko teki faire na ndako ebungi alo jimbongo ke renye na bar so babito ke ngango komo kosa ndako ba piaka basaka bongo nzoka yo muyibi nazo bana ba fete to kutana ngo biso nyonso obi seli manga na ibaka eloko na ndako na ibaka resho ngana kanse ba bwaka ngo nzoka ne ba bombe pe ba bongisa ngana zona no teka na Koweït na ke ba viva na zoka na poka o resho so mwana tioka mer na manika tokena luka mandona ngabika na komika soki mama za wana oleka pembele kanga elenge ambota Mariana baka banzema nzambe kitsa motema tokena nganga te schéma vie tala na pesa pa périmètre ça quoi ta vie soko yema kamna loba schéma donc soko za indépendant ya luka copie na mo misaka 100 francs aux à l'aise yona bakake kizunguzunga mokile ko saote ko bonga ko lula ngona misute lula musalo ekenda ko pesa bomengo aux ana valeur yo moninga na tela bomengo batute ngato la singa nyo sur beta kama boko na tela na nukopo ngana zo sala est-ce que
soki nazozwa nakoyeba kobatela mpona koma wana or ekondezaka obanda na $10 te okobanda okonzo meme na 1000 francs 500 francs eza ekonzo lelo lobi lobo kuna soki eumeli oza toujours solution kotiaka vi na par hasard te longwana ekira bato bakatelaka vi corner obalobaka ngasi akoki 35 ans nakobonga mbala moko yoza camarade ya nzambe olalaka na tolo po atindona mokila facilité namona bato ebele ngasi oka nakomi na age ofana za patron yo sakana banyama kutu balia kofeleki ota misundi afa balande babetaka maboko mboloka so beta maboko na zamba manga nalali nzala ye okoyeba awa ya kwata konuna eza pete nzela nango boye soki nzela kobomba te okomataka te tia elongi na moyo mona 100 francs valeur et puis soki oyebi mosala no malamu okosaka na mbongo ate ya mingi te oza à l'aise moto adepliaka mpe bapimelaka eloko na quartier te mpe abiki ekopela yeyo yo ntango tipoka bamona ko ato defi bwambo me bapesa yo eza te akofuta mokolo nini vraiment en tout cas cher internaute elite ya kitoko toli ya kitoko et pas pasteur John vraiment en tout cas j'espère que na bato baza zinga na biso bazo sepela bazo zwa makambo na bango nanga pe nazo so makambo na Montréal pas zo makambo na biso to toli ya PTA pasteur John to comme na suka mission na biso conseil na bino suka pe mabanga to kabwa na biso mboteka mingi na lingaka bino nyonso chaîne na biso Cité Zaïre News TV. Cité Zaïre News TV, vous s'abonnez massivement. Et pas Yemoko Tantina Biso. Yves Nakatala. Yves Nakatala, Cristiano Baz. La PSP Mbote na caméraman Abiso. Bopol. Oumela. Yemoko Tantine. Miss de la presse. Miss de la presse. Baz, en tout cas, vous s'abonnez massivement. Quand tu le dis que moi, une vie, il y a un mabo na yo. Kopère en zambe faute, tu es sur Zobelate. Tant que ça normal à Ebio. Lukela yo longola sonya batunde bachola ko posa piaka mututu ava bonga le kaka na via kwata nazolo ba chaque fois côté la bande ko poto le kate ya te so bata poto batindelo ma 100 francs Angola yo comme ça ngo si jaba ambiance pour mona ko neti bilangesa kuna te bazo pesa yo pe lukobo manzoto forso bunda bunde simba so iba yoki ke ndoko na to pesa ka mukia bongi et puis pesa ngo ke noto priaki mutu mo papa apambolami kozaka te so ba pression na ba no frère yo ko to di chance ko sana bande ko basela ko Tichani et bonga bele ba vivre na Congo so ka sangi pe ala linza nzala et ben na Congo so ka tambole zuite tala na ko sote nzamba bolingo to nyoko maka maninga to bela te poso ko beli na quartier et refessé mutoko langa na la nzala te nzoto mboloko e kondali na mayeba wa posakoba ala la nzala tonde ku e kuba schéma vie quand on pesi schéma nzamba pambola na pesi bambote nanga na papa Emmanuel Miyuna na États-Unis na pesi mbote na Prince Murula na pesi mbote na Yemoko Nimia iko na Afrique du Sud sans oublier chéri nanga Blandine gros bisous na pesi mbote na Yemoko tonton William non papa na 14 gosses base na pesi mbote na batu tout batika na lela bino tout fort Franck ba limiter 15e mairie à tout base na pesi mbote na batu tout à Canada États-Unis Afrique Europe Asie Océanie monde entier na lela bino tout fort to la pete na bino yango vraiment nzamba pambola bino tout ça elongo numéro de téléphone déjà 084 75 18 112 na 089 52 82 44 6 vraiment na lela bino tout fort nzamba pambola quand tu baki awa bétidia bana bango mabete bakuti de classe n'époque faux donc école à l'élève kwa biloko asima bakela ngo mai baningisi batie na nzungu donc tozolia mais na ndenga ngote na pesi pe faute na batute na monika conjoncture a pays de tchebision somara kaka on comprend dans le bien et puis na bika ke to linga na to saki bomoko so za na posa Congo okotala ba titre na gradité okotande ke Congo la bika non na skimia ndako bana batonda kata balata bien te bazaka na éducation malamu bino bolingo pesa esthétique na couleur ndako mena kati bo pesi bana fufute bokoza lokumga na miso batu ndako bana baola la nzala ndebe erreur na bana makama mike RDC tolingi ba vantage mo kesanga mutuna makolo to bon c'est no base numéro 1 bo kitira baninga ekolo soka ekolo kiti kongola kendo wa na libanda te na ko sote mboko mbapo liwali papa tala na sina lamuka na tongo na osukawa na telema bena zana kisasa on dirait na pays étranger on dirait na bungi na tali kwa ti kwa mapo ngana kende ko defa o la ki 2 jours yoka kolo nango o etkale kana kendo pesa tata sanga na bangula lesa bango kanga te ça non bien oui ça non bien alors so defa bon c'est loko kapozwa mama koko oui ça bien bien ka yango 6 mais là ko futa discussion comme qui
yoka moko mio zoki na sasa nga mama koko na ya robeba wana ozomona vie do kaka non peut se ba permettre que zalo autonome tala pesa ko sanga na dignité ko chola mate on a le bien ça na mato ya yoka. Très bien dit. Alors, Oazana Matoya Yoka, j'espère que Toyo Kibisono Sotoli a pété, chers internautes, fidèles internautes de Cité Zahir News Télévision. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. J'ai dit comme ça un grand merci à mon amie Christelle Soukari, mon amie de luxe. En tout cas, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Pourquoi pas dire un grand merci encore à mon boss depuis Montréal, mon boss Yves Cristiano Nakatala. En tout cas, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Boss Elengi, boss à swag, à beauté, à boga, bazoua. Car on a cité News Star, hein? On a cité Zahir News Télévision. En tout cas, Bilengeza. Pour mon ami de la presse, nulle part ailleurs. Au mon ami de la presse, monsieur qui tourne au pasteur John, en tout cas, et Zaka on a cité Zahir News Télévision. Alors, je vous dis vraiment un grand merci. Merci de vous abonner massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous massivement. Alors, je vous retrouve très prochainement, chers internautes, fidèles internautes. Merci pour votre fidélité. Miss de la presse vous dit ciao.